10 000 euros à chacun. J'ai besoin de trois personnes. 10 000 euros, la deuxième personne, j'ai besoin de trois personnes seulement. 10 000 euros. Merci mon frère, que Dieu te bénisse. J'ai besoin de cinq personnes. Je vais aller comme ça. Qui vont donner à Dieu 5 000 euros à chacun. N'attendez pas que j'arrive à 10 euros. N'attendez même pas 100 euros. En fait, je suis en train de... Tellement je vois Dieu grand, je vais t'amener dans cette dimension de voir Dieu très grand. Amen. Voilà, 5000 euros qui veut mettre Dieu en épreuve. Venez ma soeur, faut même pas douter. Oublie les gens qui sont à côté. Venez maman, venez, 5000 euros. Pa pasteur, yaka nanu tosolola mwa moke. Naa na question oyo nalingi natuna na ndenge ya mabe te. Kozwa yango na ndenge ya mabe te papa pasteur. Toza kaka famille, toza bandeko. Nalingi natuna question. Bandeko mpe barépondre peut-être na bacommentaire, bapesa mpe ba point de vue na bango. Ya liboso nanu papa pasteur, question naza nango natuna yo. Papa pasteur, ofandaka na Afrique ou to ofandaka na Europe? Wana nanu question ya liboso. Ya mibale papa, 10 000 euros oyo ozosenga ya offrande, eza 10 000 euros oyo mutu abetaki loterie agagner, to eza 10 000 oyo moto abetaki libaku na zelo alokoti, to mpe eza 10 000 oyo mutu ayibaki yango na gouvernement, to eza kaka salaire ya motu oyo bafutaka bato awa na Europe, basalaire minimum, moto akei oyo kutu motu mosusu salaire na ye ya mois ekoki même pas 2000 euros. Mais papa pasteur, na ndenge ya mabe te, yo ozozwa courage ya koya kosenga motu offrande to mpe dîme ya 10 000 euros, motu wana ayiba, alokota, akende kobuka banque to mpe ndenge nini? Sikoyo ngai nalingi natuna papa pasteur, 10 000 wana obi oza besoin ya trois personnes baya kopesa yo 10 000, ba 10 000, 10 000 wana, ntango ozwa yo na ndenge ya mabe te, ngai natuna no, osala nango nini? Otindela yango Yesu, okotisa yango na enveloppe, to oza na badétails ya banque ya Yesu Kristo Masiya oyo okosalela ye transfert? Est-ce toboyi te, ata kutu bato faut bapesa baoffrande, badîme, est-ce faut mpo Nzambe asalela motu ezosenga bacondition? Ata mpe soki asengi mbongo yango, mbongo yango ya bamontant ya ba 10 000, papa, tozala ata mitema malamu, tozala mitema malamu, totika kozala mitema mabe ntina niveau oyo. Pa pasteur, ata ye moko Satana akosepela na makambo ozosala wana te ya kosenga bato 10 000 euro ya offrande, Ata ye moko Satana, moto oyo osimbelaka mapapa, moto oyo osimbelaka basapatu, pa pasteur, akosepela na comportement na yo wana osali te ata moke. Pourquoi bolingi komemisa biso masumu ya ofele? Ata bato tofandi, tolingi na biso kolobela makambo ya bapasteur te, bolingi komemisa biso masumu ya ofele, ya ofele, ya ofele, ya ofele. Pourquoi bolingi bokota bato nyonso lifelu mpona koya kolobela makambo oyo ya offrande, pa pasteur, Bino so bofandaka na Afrique kuna, boza na facilité ya koyiba mbongo na gouvernement ou bien bobetaka na bino baloterie, boganyaka mbongo na facilité, eza problème te. Botika koya kobetya bato mabaku na kati ya église. Moto azosambela, ayoki kaka ndeti kake moko ebeteli ye na matoi, papapapapapapa, topesa 10 000 euros. Papa, yo oyebi mpasi ya 10 000 euros ya kolamuka na malili oyo, Ndeti biso mpenza, ndeti na Angleterre awa, mikolo omoni mopepo bando obenga, soki nabosani, soki dara, soki dara, makambo esali bato, ebuki biloko, ebuki bandako, ebuki bavoiture, ekweyisi bafence. Bato bazoluka nao bambongo, babanda nao kobongisa. Papa, yo ozoya kosenga bato 10 000 euros, oza ata motema malamu? Nga natuni kaka question. Papa, yela biso compte bancaire ya Yesu Kristo Masiya, badétails ya banque ya Yesu Kristo Masiya. Biso moko tosalela transfert, biso moko tosalela transfert, ou bien pesa biso enveloppe na adresse wana oyo olingi otindela papa Yesu Kristo Masiya 10 000 euros. Biso moko totindela ye, eza na besoin kokóma na maboko na yo te, hein? Olobi Nzambe na ebela bato bazalaki kaka na kati église wana, Nzambe aponi kaka trois personnes bapesa 10 000 euros mpo yabikisa bango. Oyo tozala sérieux ko, pa pasteur. Botika kobetisa biso. Décembre ekoki, botelemi, bobandi kosengasenga: pesa, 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 eh? Kala te moto akoya kosenga 100 000 euros, kala te moto akosenga 1 million d'euro mpo na Nzambe abikisa ya. Totika makambo ya bongo, totika, eh? Décembre ekoki, bobandi pesa, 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 tandis que bato baza mpena dans les besoins, baorphelin, baveuve, bato ebele baza na bopito kuna, bazoluka moyen bakozwa te. Mais bino boya kosenga bato ba 10 000 euros. Bokasi bato baa na bafamille te, bato baa na makambo ya kosala te. Oh, botika komemisa bato masumu pampamba, eh? Ata bato baa na besoin koloba te, foka baya koloba. Botika bajeu na bino oyo, tolingi te, tolembi. Oh, eh? Satan na ye moko kutu asiliki makambo osali. Moto oyo osimbelaka basapatu na mapapa na barobe asili.